azali kama mutu te bon ndé bozali kotambola parce que ça benga nyo pembeni na ye ndenge bozali kotambola bon eloko ni pe sali ki bozaki na bien bozali kotambola ka du coup ala benga nyo pembeni na ye na lingi bisanga za mwana mama nanga makila mino nanga lobelanga vérité s'il y a un problème yonale so pour un problème est ça na monté ngelo ko na yebika beau frère abengani na pembeni izani na landela ba maçon wana dina landela ba maçon ko tshaba mo pression tom so eloko ya bengani na pembeni ne yango wana mais pour le reste ngana yebi na ngelo te non na mona na ngai na likama mabete na mona na likama mabete ali Jérémy eza maka mususu o peut-être yo ibate obi pourquoi boutique na tshana komba sikasi obi ke boutique oyo existence nango ana yebi yango te ayebi ka restaurant na banda musuto so boutique oyo ala yebi yango te et puis banda lelo tsango na mutu na yo omoni biloko nyonso oyo peut-être yo na tinda ko kende ko gérer kende so bani kende zana lem tala kai boy eza biloko nanga boutique oyo na tshana komba sikasi sikasa asa camarade nga asa ndoyi ya mwana nanga on a bisoto kota ya mwana na so kombo sikasa na tshana boutique oyo ala yebi ya mote na nga boutique eza mais mon bon ozo quand bon bino bolia pour colonion soto mo poko na bo bento boutique na mo à partir la porte nga et bi makana kata boutique oyo ale kuto yebi ya mote alors ce que je gérer biloko bien temtoyo que ça passe zanga motoyo qui ça passe que ça langa parce que ça biloko ya na yo ce que vous battez la malamu te omi tchape na passe parce que nous sommes dans ces cas pour nga na poto moi na nga na poto les na koza na ngate moi na nga ozala bien parce que na poto to somba ndako mais na ulinga biloko na kishasa open na bike na famille na mama na bandeko de lobi pe beaucoup longa pe place on a bon Jérémy le quoi ndako na ya banda le sili ale yesa mama boke fanda le quoi ndako gombe na si le boka ngabiso biloko boke fanda ko bi tchaba locataire bon wana et permettre bino bo sala bo mais ce qui yo zo sa misalo malamu te o bo makanga te ozo mi bo mabe pour aller dans la famille na ye aller pas dans la famille na ye mais o biloko nyonso eza yanga na yebi supposa leki na nga mobali na yebi supposa makila na nga mashamu meni suko zo bebisa biloko oyo ozo bo manenga o bo mabe yo moko tam so sa nkoka nsi za ya le za yanga le te ale ndenga sana iloko te ale bana na mutune ti na nzaka makulu ane loko te même pe moi izo vivre ngai le nyonso zanga tchango na mutuna yo c'est pas pour rien na baki tambola kana limpo landela ba biloko yazo sumba ba misela zo salisa makambo belebele po acha bandeko na ete po acha ba camarade te po sino ti ba ko saka na mbongo nanga oya pasi na lala kate ko sa misela butu pour lelo na soma banda ko na bina sa ba boutique mais yebaka ke nyonso ezo sala to nyonso esalami déjà na yebi donc ezali kamoko te yo ko sa to aller ko salonga na yebi te ezate nyonso na yebi chana mutu na yo nyonso oyo ezo salama na ndenge ale abenga nyo pembeni na ye na yebi yango dina vanda kabu na zara yo moko ya kobetela nga liso na lobika na yebi nyonso na yebi na nga makambo eza mutema no te yebeke nga nyonso na yebi donc ezali kamoko te ko lekela nga onga na yebi te nyonso na yebi et puis nena pekisa yo mbala suka soko yiko jiskita na mwana na msana aya ko sa msana ko yo ngo zwa nzai même soka telemaki ya yo problème ezali atelemaki ko mona ki nazo bongisa ba robe coton o yo fo gangela et pourquoi asali ni mutu se usa msana e boyiko yiba boyiko senga ya sa msana pour aso ko mambo na esunga kaye na famille na ye yo linga toujours soko yiko sonisa e pourquoi faut que caractère wala na lingi bongo te yo mwina linga te uzana responsabilité ya boutique po na yebi yo na bana mbele boyoka na raté ngana mwa mke babilo mususu moni soki baloba mkolomi pesa respect mwa mke pa pesa respect Lisa oui aza petite sœur mbana nga mkona nga mais faut ba quand même ko pesa nga respect ngana habité promis to wela ngana Lisa hein est-ce que Lisa azaka femme de nuit ya lento ndengini
Eh maman, mais les comment obi que jour na vandi pour na zaika na maîtrise. Na ote prière mon que linga na kolobate parce que si na ki ba film so na kokolo ba n'importe quoi oh peut-être linga ça ma be makas. Lizo finga est-ce que Lisa yebinga? Et là on y a ma benga na sala Lisa. Allo bati. So mon peut-être ça na likambo mo boyango na yebi te na obi fona ignorance. Alors bon kala sa maman ke moni mwana yo na yebi parce que ayebinga été oh no finga obi ko finga to insulter mon imbécile. Na ko funda Lisa même na parquet to ko samba pona yango. Te maman. Eh maman. Na yebisa qu'il faut comprendre Lisa. Ba caprice bana ntsuka ya mutazaka na Lisa. Mama kolanda Lisa te mutu alingi yo ya na ye. Bo siko Lisa eya kene koloba kene kosalo zuwa ne biaza la mama. No. Mwana ngai. Zo osela ngai yango. Ngai bokilo na sina lingi yo. Onyo so ba koya sima. Ba biche bwana za zéro. Eza ne loko mpoza la effort maman tous à la bien à Lisa. Nous so Lisa lokwa ndeko nanga parce que ngaza ba ndeko basi te. Na Lisa so Lisa lokwa ya na ngai mais Lisa olinganga te pourquoi? Akolinga nga te wina boy nanga te mais abana ko alinga ko se manifester ngo bote bana ko finga nga jour na aleka bobo kelinga jeto. Na simba bo na bandiko kombo la ko komanda ko na msite ko simba kombo ate. Na pa msate na tena nga ko simba na bi finalement Lisa ni. Kolanda Lisa te maman. Laisse-moi bote maman. Te kolanda Lisa te. Maman Lisa mutalibo matin. Na lobi bien sûr aza mukolo na yo mais mutura mutazaka na comportement na ye yo mama bokolo na kimia ngana bokolo bangala mo même bango wana mais loko baza bana babuka mir bakatisa ba mir bakatisa ba poa minene na komi vuma na ngamba mama lo bana ki ba belle sœur faut ko yamba bolo kwa ka famille na zela chouette maman lo tena les bitumba mama omoni bitumba ngo yango ba Lisa na kata ndako yango na lobi kolanda Lisa te considérer kaka leka mobali non vont maman non je ka lokwa yana et peso motema passe te na ndo tena ba prier nzamba osunga o changer voilà et ko bonga nango oyoki ngali ngolambela ka pondo le lova okay pondo ya onika te otuta kali ka pondo onika te bébé fona tuta il faut tuta mama tuta mama oyo moko kende wenze osomba pondo na okende na zula mama mbo matinga zo ya nyo so na sisi wana apona ozonga bono lo sala kan dépense na mbongo na mama tindo zo nyongo soko yena kozongisela yo na ozeloti mama ka yumu to so wanzala ba ke wenze balamba ka yumu ko misusu vana na otosolola na lobi Elisa popi na sala yoni popi ni wapi ya makango yale mwasi ale makango te bondongo lobi wana po ala ko bala ye okay mukolo wana yawa yo kota na chambre mbwakela oleka na sima na ye mobali ya bato aleya osala boyango yo na kati likambo na wo itali o ndenge ni ngana bwakeli ye jeton bwakela ke ba mama ngakutu munanga na vani sona loba noke mwana na yala bala yete na ndenge aza impoli moko aza hypocrite ayaka awa alakisa oki ya mwa malamu aza mwana mo bien éduqué mais maman a fait des problèmes mwana na aya awa kota abia zoluka ayo kozela ye ale ya na usikolisa mutu ngapi na lobi le tenga bi okay vanda avandi abani mama iloko leza tenga bi mama non kutu na mona ote oyeta mona kitunga mo bolambela mabo kilo na ngabi ngakuta komote ya ngabi bolingweza la bongo te moko foko ya ka pepa mabo kilo solele mo eloko mo bakado ba biloko na pe e kontaka okobote la pe le ya libala ngakuta na kote lié mais ne biso ote okolo balanga nini te to vanda na beti maso ale ya te na bi ke yoza ka parti ya le ya ngabo bali na mtalinganga na tela mobali na mabo kilo na ngabi okay loka otele na mabo kilo na ona mobali no le ya atuka bokota ngana makamna na binote eloko to sola ne ya ngwana ne ba vanda zeli ti ala ye awa azue bakei ndenga na yebilo mwana ga Lisa za capricieuse yo koko loba na penza na ke vanda ka mobanda yo Lisa na lobi na yo keba na makambo ale bima aza yaya na yo likambo popine ngana lingi ndenge mwana keke pona popine aza mwasi malamu article nga mbongo soka ye awa et puis asukula kana bilamba nga classe nga moko bilamba nga zaka désordre yo so sukula ngo na mona te nda ko kaka popine ya sukula bilamba nga za yo zala ka to bimaka et puis tika ale na miposa na ye oyo ya lingi tika ya salango na kati yo leki mwana muke ale atikilo libele après quelques années bongo lelo mwasi alingi na motema moko ngape na lingi mwasi yo telemela ye mama koganga na ote ngaba mba ya lena oluba lisuti ekolo bando sote baba kutu na gangela ipopi na pona sepela na ete na gangela ke na we na loba olobi siko vérité na lobela ki pona sepela na nga na yete longa libosona mama longa libosona mona na pe amwa mke na ndenga logique mona be na ndenge mabe so bafuni yale ba okanga mona na pa minere minere pa ba minere biso na kobanda ka 14 baba no babanda ki nduma na 12 ans ndaza na koza na 17 ans so bafundi yale ba kokanga eti na lobi biso to banga na âge 14 ans
lelo bato bazalaka te banyama bazalaka bino kotanga te na ntango na biso siko bato baolinga batanga yo boye bana ovaler na bino te bibo mundu bando mona kaka na mama ndako mobali kaka ye abotisinga bana na cousine elo bino boye ba yango wana mama limbisanga te ABCDEFG ashikiliji kale mene totanga te olimbisi makambo ya ale sukulela ngo maboko sukulela ngo maboko enosala nde wenze oya kolamba c'est pas que ovanda masolo quartier so bayeba yo porte camarade mega ngo ya yo otika yo mikutu mekomeli yango yango na sima ko mega zo la transport papa bana pesa ko pongo to ko kena poko no mega ko migade parce que comment c'est comité to comité ni na ki réclamer yo ngien commander comment ninga ba joli mo sesa ko yo zo un bomba mbata mo ya bien ka na sima lo ko mala pesa na salini na pesa ko na sombela nga mega ebi ke na mto ba blago ti mega fo no na manga buko na ya ko tabu ko be ko ma pesa Opi. Pardon. Papa, tu peux se payer une date. Beaucoup ça n'a que na ye wapi. Na ye na fête tout na restaurant. Ndesa un peu de sense fête tu comme la même Oza mwana. Obote. Oza mwana we comme bitumba banzoko okufa. donc bon na samba Na yo popi. Oh, yo la prendre. Tena lingana milieu o expliquer ngai na mekana ko confirmer o ngana o yokate. Na lingi yo nde siko popine. Ndumbo apamba pamboyo. L'échec ya bafille na banda lao. Banda bandi kotanga de molar tina sinkini. Toza na place to classer yo te. Yo lo ni yongo sala. mais c'est ma prof fille na ma fille Copine bobo bala na ne. Eh, obi no ko pakolo mata. Obola musika. Non, non, yo. Aki lu futi azania. Yo betanga mbata tanzelo. so le boko nende batiki na ndako na chambre No bana. Boba na ale na ndeni obi teke ala za beau frère nanga. Comment ça beau frère nanga? Est-ce que mito bandi? Non mito bandi côté. Eh, écoutez inceste t'inquiète Popine. To sala inceste te. Ngana ande ko na ote to zaki ba camarade. Kikamata pa mosa mbale simba ate. Simba ate. To zaki ba camarade zaki pe na tika pe jamais ko za makangu Tabana nao. kondo pipo. L'échec a commis premier. Eko kasango Popine toza batu ngana toza ba camarade to passa ba bon moment. Na yebi fi na yo annexé. Siko yebi sanga ngana ye to solo no bité aza beau frère nanga. Siko alingi Popine. Ko ponto sanga na ndeni. Yo ke kolingisa nga mobali. Est-ce que banda banda ko Lingisi yo na mobali banda ko te sala ya. fina nga kindumba ka ndolo bina ba mibali nyos tabalo no to pesa nga ba. Ko pesa sa ba jana po ani. No to ba kamado sana ba jiwana. yo l'argent c'était la base Yebi famille nanga. Oko le sena ngoni. Yo kate. Yele na ko fere deuxième femme te ba ko fere mbaka te. Soki ale lingaki yo na ya exaucé. Na bien, homme na ngeza bo. Soki ale mizola ki mwasi na ndenge na ye. Si ko problème zani ngana bo na ale. ya pine excuse ya pardon Moni ndezana. Osi marate. otingati Na mo sa libala kanu te. Pesa Wali boma na madame Yo scène pépé yo ka fani boma. Yo mo sa ba jiona ba na mo ko mo sa ba jiona pesa na ba mibali. Banda nyo songa na pesa ko mibali. Na to pesa ke lo ga bien. Na pesi yo te, na lobeto lia mbongo pasa mobali aya na ngai. Wama yele na mtuto za bolole. Omoni ka bolole. Na libala mo fanda ndeni. Non fanda ka. Tako tula place me. Let's you know pets only kamola sisa maluba na ngai. No pets on kamera. Nani so bazo. Nani so bazo. Na ko seta yo. Ça mo ba ya te. Na wona zo tamolo kwa bolole na kitamba. Ozana eloko ko sala te. Ozana ne. Mais ma parole pas fini. Baba na boya mo. omoni mama koyanga na yawa na ye te po to bana kobeta no manzango to bana salo basili koti mais na ye pona yo to beta kande nzango na si koti ngai na yo mpe to za inongo te to za mpe di te basi yo kola ngai te mwana za na ngai ezate yo kola mingi na mboka ngapi na kola na mboka mais mboka no ezaki musika po koma na Kishasa ngai na nata ngai nazali awa mboka oyo ya nsuko ngai yo likambo te naza kuna te nalingi pekisa mwana no leya atika ale asavoure na mbongo na ye soki alingaki na kolia ngulu na kapela ake kolia ngulu na kapela alingi avanda o lelo ngai na kovanda kapela te nake na kimbuta eza ye
na poto koto avandaka anajaka teke na balabala azotambola na bapotopoto bakendeke koluka libanga abetaka libanga mpo azwa mbongo mokolo mbongo azondi ya mbongo na ye likambo ndi kokangama mwana lokola sonso akende boye alandi azonga boye alandi atika mpe ale azwa nano mopepe ana posa savoure te mama alobenda le ya matoi na boyi buzwa baninga kotisako na mwana na ngai akia kolia mbisi ya mbongo na shaba eza ye yango natuni yo likambo oyo yaki mpo oyebisa ngai yango wana mpenza yo mama moboti mpenza oyo oboti mona likambo yo ojo osenga bato oyo babana mwasi na mobali likambo yo ojo osenga na ngai nayebisa lela yango wana so yango mpenza naleki sonso na nzoto ngai nayoki mpasi azala libre likambo te amoni bango mpasi balinganaki yo ozalaki te ngai mpe moi nazala na ngai eyali te kasi mama oyo ndenge nayebi te mama moboti apisaka maona toi mwasi na mobali baye mpoto bango mibale mpe bakomi na kisasa mwasi mpe azala na mwa posa wana mpe ya kolia ngulu akapela to ya kolia mwa ibobu na kikale to akende na kimbuta soki akei na mobali na ye ezala lisumu te eza mikolo nyonso te kasi moko ya mosusu mobali mpe akoki kobima na badini na ye mwasi atikali na frati to na ndako likambo te Maman, papa là est pas fini. Et ça, il faut que la annonce au Lucani. Au Lucani. Bololé. Là, c'est quoi, il y a un gars qui a fini, on a fini, on a des locaux qui ont fini. Bima. Il faut le balayer. Autant que la même chose, ce soit il tout. Maman, est-ce que tout le monde a tout Boniko, koko chemba, bimana. Bani bosa ni bala maman, t'es ça Popine, non la qui est mémoire. Non la ça yo. Le corps me matin la ville au porte. C'est la porte maman, tout n'a pas il finit la canaille. Non, Popine, on va lui s'en a zoba. On m'explique maman la vérité. On va ta solité. Sony. Yo. Ba camarade qui chasse kaka boye. Bazalaka bongo balingaka ka muninga zoate. Loko bozalaki na fini wana fini loko. Maninga na sesengo. Loko comme na papa le wana ale. Azo peso mo $100 motema bongo ebe. Maman Melo. Avant côté la moana. Maman botali yo kaka. Maman botali ya kanyama ya litoi mon côté. Oyebi discussion na bango ça oyebi loko ba wele nini po bakoma na niveau oyo baza baninga oyebi bango mibale problème ezali Popine asali acte moko ya mabe envers moninga na ye Alain o bozo benga Alain le messier le roi Alain o bozo kumisa a Jérémie aza bof na ye leki ya mwasi na ye c'est un homme marié. Bah, qui juste na Kinshasa prendre un peu de l'air, bah mon andé Kinshasa c'est commis, c'est juste ça. Et derrière le dos de cette dame là, n'est papa là, votre roi Alain, se permet maintenant de coquifier Nani et Popine. Bon, Jérémie, bon. C'est un homme marié. Dans la simana si nani Jérémie est-ce quoi yosanina? Tellement quitté. Suite on a tout n'en pas une explication très claire. Un homme marié, monsieur Alain. Alain. Popine. Ma selon vous entendez? Maman, on a la vendée nana. Jérémie na yende na kena la terrasse ni moto vanda to seka na biso. Posa camarade nanga. Na mo ka bando solisanga jumu bandi ko sabenga na téléphone, tikela ba message o mona miyaka ya kana livrer shida mo awa. Ngana ngaka ya bitambo atambola to message na mo na koma kuna bando stikinga. O jumu boyo yaka wa tonton na bango wana Alain wana beau-frère na ye ou ya beau-frère na ye nazaki na nyonga Jérémie $50 Jérémie sambusanga na misu na ye pona sekodaki na vini ali $50 apesi malgré nga na présentaki ye vini ya fiancé na nga ye passé nini abomboka na motema na nzoka nde pasi sepele na nga ya ebisi beau-frère na ye Jérémie o na sepele na fiana et tout Jérémie na conscience na ye moko na mayele ne moko boya te comme que non wana za camarade na oza mobile oza na beau-frère na ko sala moté ya proposer nga
nalobi na ngani to shinaka Alain soki apesi nga $200 na bana apesa ko 10% na 10% te so ozwi 200 opesi nga ta mwa 70 bona boye mais tobete nini mekatomo ya mbongo ebele nga fona changer terrasse na nga na tuni na bi Jérémy est-ce que yona le boya yana leki o yana nga o le ya ndaya nga Jérémy Shabani ndaya nga bosiko soso ka ide wana nga na linga nani bofo na yo na sentiment no tindi te a olinge te zo ka baje kende no ka yo liaka mbongo ba bisi maka bokenda botel ezati wana Jérémy miye moko o ko mema ke place bino ba ya ba intimité te mema ke place bisika to za biso nyonso na ba terrasse na ba kikole to vandi son sto lia to mela wana ndi azana ba idée ya botel te mais soko ko mema na botel ndebo ko na ba idée maka makimo sta mobali au fur et à mesure tozokende muta bato kabila nenga yende muta stabiliser via ba Jérémy si ba Jérémy ba ndako na ba tonga c'est pas vrai on comprend longa sona ke poto maman yo kende poto jeunesse et so kende poto si vile kwa linko se poser na makamna ngo tika kana kishasa mama au moni vion des arbres sur ba libno na plateau do ba libno or ngo mama ngana muta buka tenga na mwana kini on comprend na kende na koma kuna toyeba ba mamusi total ngo les total ngo si mama ba on marié pe ba bongisa ba via bato. On comprend. C'est pas du roi Salomon ça qui n'a pas si comme roi Salomon. Ça qui n'a pas si comme pose interdit quand on parle à l'intérieur, les ba cause des deuxième femme té. Obi? Oh, yana so mama leki nanga OK poto mama OK de poto. Mama lika mabuka na nezate. Ngana mona kino OK na kuma tina poto na nyata makona ba no couleur poto ngo ezala ndeni. Ngana oboya te. Yo kende to zodo sto lia. Et le rechanger ezate mto kufula pa na zapete. Ngana nde kwa Jérémy te na pende kwa le te. Il fallait pas ça là, à ça qu'on poigne. So ya kolobateo, mama atika yeribe. Atika yeribe, asa ndenga alingi ya kukangama yeso nde mama. Mosi na mobile za kobe bongo. Le ya kuiko koma sonde na yete. Kasi ya kolobateo soka alingi atande maboyo ya uti ngamba mobile ngamba mosi bakuti ye moko yango ya zande célibataire. Soko ya ngaka sa ata célibataire kambandi makaya na mosi te. Kambandi makipate amosi ndako makote yo amoni na mikili mpoto wana mingi baza célibataire mpo mususu basi bazaka mabe mususu mpe mibali bazaka mabe simba kate ya bakaboni aboyi na yempe ko ba ye ale azamona mokata azamokolo te yaya kopisa yo mamo ya boti ye la pa mbulu oyo bango bavanda kana mpoto mbula nyoso bazaka na mpoto yo zaka na bango oui yo yebi go sembo ya téléphone mama nanga yo oui mama nanga impisa ka imponga ina yo peto do so na te to so na te na yo pa boti nde mototo kosunga bana na biso yango na sungi te yo pisa alenjera boye na boko yo pisa na sungi yo lo bana leya na basi kitoko yo batondi na kisaso yo akase sunga mwana nga asavure azwa mupepe abimona yo linginde ye asavure ye azwa mupepe mupepe ya batambola na ndenge na ye ma asavure bolo mbongo azoli ya mbongo le mama benda le ya matoyi ngali ya mbongo na yende ngalingi misa mbongo na le ate po na boite mama na ngai na tuni yo motu na ali ya mbongo na yende ngalingi zo comprendre kolo na yo yango na ezolo bisebele ikambote mama na ngai kasi sako za mama lo sambo kasolobi bakambo wana te kolo Yesu yo sambela kawa ya bokoma obata makana nzambe mbando nkolo Yesu yango libala ngo ekomi sokumake ndele ya mota komi kofepela ka mobali o toni yempe mobali amoni yango mamute mosa atika ye oyina mosi na yo na mpoto otamba na yete nsonda yango ni yati ye Uzali be moga mususu pake yuko tali bota na yo mosi pake yuko tali bota na ye kasi yakolo batetika ye libre mamoyo Titi oh papa tika ndo mtazana na polo beleza te ba au ngaba somela Muzo bate ba nufa tsiki bato c'est pas lu bate o banel ko lo bananga to papa vana na ukati continue no et bien les magasins va jouer au marché au jour ba les kambu sans mertimi za kuluba go lukula za lubi okay kanda wala lobi fonki c'est kuluba les kambu mubanya lubaka les kambu soki za na mukema abimisa ka boy kubomba ka makambu te bado kia papa tu vois papa uzo luba nini papa histoire yangana popi bon peut-être ils ont les longs débuts pour comprendre que copine a boy relation à fiançailles yangana et comme tu n'as pas boy fiançailles aboya kango déjà depuis longtemps mariage
aboya relation depuis longtemps. A expliqué à Ngaï qu'il y a un monsieur ou aliaki abala ye. Popine, selon lui, il y a le baiser qui chance na ye à Libala, azaki yango par canal ya camarade na ye. A insisté qui a binatika ye a sala vie na ye. Na début c'est la chance na ye à vite. Et moi malgré tout ça, je continue toujours ya ko soit na popine ko bonde la ye pour faire comprendre à ye que je l'aimais, je tenais à cette relation. La bougie, la humiliation, c'était juste pour que je m'éloigne, tranquille. Tu avais les yeux pour voir. Mais tu étais tellement aveuglé par l'amour de cette catin que mais cette fille ne t'a jamais aimé, Vini. Cette fille ne t'a jamais aimé, je te parle en tant que femme. Tu sais quand une femme est amoureuse. Qu'est-ce que tu crois? Je ne peux pas comprendre ce qu'elle dit. Au moins, moi, je suis à Lingaka. Moi, c'est une femme qui est perdument amoureuse. Et il y a banana, geste, il y a Mickey. Moi, si Oyo, déjà cherche à savoir comment est-ce que tu as passé la nuit, ou les nini, qu'est-ce que tu vas manger, comment sera ta journée. Ah, venez, ça vient. Tu avais les yeux, mais tu ne savais pas voir mon frère. Na lobi na lembi nga to komi chai qu'est-ce qui est si beau de ce papa comme ça sérieux et moi ça ça nango de perdre la tête à ces points. Elle ne parle pas un bon français. Tu as l'intello. Tu as toutes les valeurs. Quel est le nini constant encore ça on a un diplôme dis-toi que Marina, c'est comme si tu ne comprends pas c'est quoi l'amour. Je te comprends. C'est comme si tu ne comprends pas. Parce que quand tu me condamnes par rapport à j'avais les yeux, je ne voyais pas. Est-ce que Bolingo pour na Bolingo il faut comprendre parce que mais c'est cet amour là qui est. Je vais te dire une chose. Nibobaka oh l'amour est toujours aveugle. Non. C'est nous qui le rendons aveugle. C'est l'homme qui rend l'amour aveugle. Il y a un comme aveugle. L'amour qui fait l'aveugle, qui rend l'amour qui rend l'amour aveugle. Ba français belé mbala yaka wate le kuma yoti ulela mais parce que vous avez fait la bien la bouche yo mobile il faut pour na moi c'est malo le baluke souvenir yo conseil to pesa wana fallait yo un exemplaire le baluke fini papa non le bila bino nyos na mi yobe uji faut na mobile yo ngala fandi boy akuti akabati kiti afandi asomeli masaba ko respecter ye bokilo yo so ba pesa ko mlangi moko bilobele ba bilobele famille za la pousa mbongo famille za la pousa mbongo famille za la pousa mbongo kamata mobile ba yo ali yango so mwende kuna yo mobile ko eliye mwende ko eliye il le lobi na go sikoyo. Dans tout ça, la personne mieux placée aux décisions est Zayo. Que décides-tu? Parce que tu es mon frère. Malgré ma contention, la vie, ce qu'on bien de la propos, il y a cette fille. On met ça de côté. Mais moi, je suis à Kiminewana, tout le monde est parce que yo zabu ayawa kufinga ye akena bekulo ni sema loba ona muni ye boy asali boy zela comment ngatina bandol loba parce que nga na tambola partout je passais il y avait les traces de cette fille papa nga na zobata na dizenge banda ko loba boy non Vini c'est mon frère, c'est le seul frère que moi j'ai. Ce conseil nous pèse hier avant. Ils ont dit me pèse biso. Yo me décision venir dans le bal. Marina, j'aime. Vous êtes pour dans le bal ici là. J'aime copine. J'aime y être boy mes décisions là suga et décision suga ils je ne peux pas prendre une décision ya boy ya copine comme ça. Mais moi j'ai biso qui a sur mon bal il est qui nangai qu'est-ce qu'il y a? Ce n'est pas un problème. Moi je sais que copine te respecte beaucoup. Copine a banga quand makasi.
je souhaiterais à ce que au moins la copine, au solo d'ailleurs, essaie à faire refaire comprendre combien moi je gagne, combien je suis. Nana, comment la copine? S'il te plaît, rends-moi service. Nana, comment la copine? Rendre un service. Oh, il va loquer, oh, il va loquer. Nana, comment la copine? Hein? Nga. Moi, il va loquer. Wali boma mtuna yo. Moi, il va loquer. Wali boma mtuna yo. Ba bisa penda bongo penda ba simba. Ah, n'est pas populaire que mutalingi na yeti alu alu. Ah, ko loko to ni tiki. Hein? Lengo nini ngala sa kona kaskata makolo. Yem populaire. C'est populaire mta. Yem ta cherche ta yo. C'est beau, ça lui donne. Bon, ça, civilité. Tout ça, civilité, maman. Tout ça, là, oh. Moi aussi, quoi, après, il balade dans les bassins, on va là. Maman, à la zaba, bon, on va je lui en côté. Bon, donc, ça grave pas, là. À la cause de l'entendre qu'on a gommé, à cause de l'entendre beau, on a limité partout, parce que bon, les gens ont été. Allez, les gens ont été, les gens ont été, si quand on a été, à la zone mais nga bon raisonner que awa sona bina awa senga ce que fa bongisa ndako na biso makasi des fois tu ba kita sika dans mebla ngotala on se dit qu'on va là et simba te maman we salam bon le ngo sani oh asa maman na bien au sani ni yele ba doter kakati ba bala civil te mais ngale alors me manga tina mairie donc ngala commander première dame nale ba suka kana dot mais nga suka kena dot akena civil pe am suka to ça pe religieux nga suka linga religieux ça on a poto pour ça bien yo no zo lobati il faut to ke ba pona leya pour les ambanda nayi akoya pour ça pe des ordres et puis Jérémy ta sous camarade non akomi leki ya mbanda na yo na ebisa ebe déjà na linga to sous camarade to komi leki ya mbanda na lobi bien te civil Jérémy azas ko leki ya mbanda na yo pour montrer bête la carrière de non, on va juste concentrer. Dans au moment le plus important, c'est porter ça au l'autre bateau sur la ligne personne. Et puis que peut s'arrêter le passé. Aux anda comme ça, on est aux anda côté. Sous un dit comme ça, anda va faire participer pour l'arrêter. C'est quoi yo pour na yo imaginarani. Et c'est normal t'es. Pour mon coliba la noix kozala. Na beton carayo c'est pena. Copine la beton carayo, yo va bien. Hein? Pourquoi maman tourne la question ça bien mettre maman répondre maman te quoi. Osa concentrer et là il y a ma longo sur la téléphone là. Choix moninga c'est lui. Yo lingo proposer net net jour à faire. Au monastère on a de l'eau proposer. Mais yo ka c'est avalé au top ça comme décision. Si on a fait ka kimia tête maman. On va pas maman balut ba foucher des baisses ba luwa ngo ko beta tay de ma bon histoire là pour organiser pour bon ce qu'on a civil nani au côté na participer na malheur na te chérie. Malheur je suis maman son les gens ba kendo ka vina nga aza musika to moni comment yo comme mis dans mon malheur au moment ngala na bonheur Sylvie moi sa femme de lui là Sylvie so zaki mwana ndeko na ngate muchopo na ngate Sylvie menga na sina benga nao pour osana ba idée moko ezali eza diabolique ça moderne peut-être phrase utiliser malheur muninga malheur muninga zo balobile malheur malheur ça là yeti ya popina ça là si bolinga ngate nazaka sincère on a l'action que la linga kona bolinga ya solo mais yo zo tizinga te me malheur na minute malheur asali alingi bembe alingi cadavre biso to saka o tozo sala yeba za na kana elo kwa za na kana elo ya vini so poko zo vini ngo zwaye po lula e makasi siko biso to sa makambo tozo sala mamilo siko tanda distraction te mo za mo pe fecha monene makasi te ndingi yebo discrétion yo fala s'occuper na tika ete fanda makasité so monte olo makambo famille na biso OK no na chambre na yo vani na yo donc imprimer ma invitation de yo penza kene na chambre no mama yo mkozo mama ba visite ola ça c'est ma haine je suis en dini bino ne boata imoko te yo veni nini ngo ni azaka camarade yo kasi ko so na bongi yo maman bozo se azaka camarade na yo muto lo bane yo lo ba point yo kasi ko so na suis bonne yo bongati ndozana wande kona ngati amona oncle na ngati kwa banje suma bilamba yo papa na mama na bote ba bombi bale mais kana ki momo te banje suma bilamba yo moko yango banje la ksa gen quantité ba wa ba filer je sais qu'un jour tu te réveilles. Zambi na ngai on terrasse no écolo so et restaurant no et mo kwea nani
ba client ba te bonde bole lo ba ni lo kangela lo ngeni na place on a ndako na bango boya po aussi fo mon abino il faut dire ba préparation ba soupe kitoko na rosa te reste pas ngama na mto kwit na koya na rosa ngote le bani na sande hotel na flamingo na bien Rosie ata flamingo po koya kaka po ba mbetu nyonso ba ndobuka na pona boko na maîtrise na pona rapé mibali ayo na lo rota boaka to bola jusque là nde bozana bino nyonso na on a bimi mutu mabete quand on a quoi agir autrement na bimi mabe ça na tito betela no lisolo ake beau frère na ngai place ba balinga na popine nga na yebi to ndire na Facebook pour nous en bino clair zai na Facebook te nga mo mutu na benga popine awa c'est beau frère nga asepeli na yes oui amo bale ya na ngai ba bala na légalement ozo comprendre mais le quoi aza bof aza mo mbali asepeli na popine na pene na solo na popine si popine ye beau frère on est asepeli na popine zela non si go dans asepeli na popine après zela sko yo parce que bino bo sambisanga te to sam na zo expliquer yo ka on a beau frère déjà zela zela ko c'est ça na famille yo ozana na famille on c'est ça yo comme une roulage akangia fongolia boni ko zela non zela minaza na ntona na lobi mobali wana ya grand frère ce qui est ya grande sœur na là ya c'est plein popine amone ngait pourquoi mon popine sera déjà engagée hier pas engagé à s'occuper engagé ni yo lettre ba alliance abutu bon bilobe yo wangani au mona nga na alliance oh bongo dinya balangai to sala ba je to saka na comment yo pesi yo na vira na via mi bala poto pourquoi yo pesi ki popine mobali ya na yo yo bingani na sabu na posa na mobali wana parce que so ameminga na poto fona divorcer nga na profiter na yo ko zaka makanisa mabet na boko boko yo loko na so bimsa na munoro ne zaka bet et à question bote nga ça c'est ameminga na boki na place ezali yo ba ngunda ni OK to continuer soni na sabu na kuna morceau dire yani opine tant comme pembe na beau frère na nga wana arrêter non ko kabola na beau frère na nga et tout na ngai azala su na ngate ngai ndesi ngano tomato ba olia bien donc ba komo ki lesko na niveau libala na bolingwa solo OK opine akomo mona nga lokwa adversaire soki na yebite to pesa faute pas na faute gérer et parole to pesa faute pas na oh yo zanga maloba te yo tshaka ba vigina ba point le opesa ki popine lobi popine ba muchopi ba yeba te na ma siko lelo yo bolingo komi penja à la lou pas la lou à la lou siko opesa faute peine mais nga so izeki non nga zaka bolimo ya mai nga neti nga nga na simbela nga ye na simbi après non nga na benga popine epseki to kutana na restaurant ba 10 yo na rapidité na bengi pepe tout le belende ata to lo belele comme comme balibala non popine ya non awa yo bombeli yo mama na non pourquoi yo bombeli ki biso mama mineno ko le biso ka mokola lelo obengisa ki popine kai comme kamba ba invitation libale zo sala ma popine ba poisson boye na Maria nini ngam na oye bisi biso Jérémy ezelo ko bomba te likambu da se komi na suko bomba ngoti wa yo be bolanga za ketenga ma defo mama so bona Maria fanda na nuko fanda na to se zape magam na ote taliote italiote Maria yo fanda na nuko papa le non obligé te poser aux nani popi comment ça popinion ni oncle popi bololé yo ngolo bani fanda lo bani malobo pesa mama mobali te yeba ko traiter magam famille na bino atanga kabelo na tonto discuter na rozoksa yo popine ba ma mutu boya te ya yo zana antipoto na mutu to monena yo na tuni o nani na yebiki azek société na minute na kiri yo si papa ale apeteli ngai te na zo agitation vanda non yo sala ba pasteur no so zui popi ngam na benga ki okasi bonjour ko jije po abi no ne kin dume no benga fini atoka bona fini ya ko iko bala moi c'est ya na bino ko bala ya na bino te Rosie Jérémy ba bombe bino te Jérémy mo ma peyo na benga elea
Voilà les pommes, tu laisses ma capoya aller assez à bien. Non, bien. Expliquez-les qui n'ont vérité. Bon, on est là. Oui, mais le kauka osera trop sire. Yo so na musu ya mikuwa no nga za likambo. Yo même pas ça taba tu misuni batanga. Na ndimi pété. Po zo biso tala ba docteur. Om na ngeza boy popi. Za ba kamera. Yo lobakasi. Loba loko zel kamno. Ah, j'ai mis loba tali ngate ot misema kase pa fa beta popi. Na beta sangani. Siko ngabe na saloni. So bengi shito selo benga pe. Non, mais belle fallait que so invitation na cyber. Camarade de saleté bo. Mutasi atula na ye. Nga na yo peso vie na dernière minute. Bon, ça to que non bien pour tout sur le micro. Jérémy, yo so sala maison close no que non, ça proteiner que non aux bat non mo boye. Au sein là bon marché moyen na tienne tête on a joué na auto moi popi na moi popi na auto ko balancer facilement bozo pesi sala da donc ah yo kanga muno no pesa ka na babo vert yo de toute façon on va me pesa ka na sala nini so na peso ka do sala nini so na pesi ka do sala yo ana soni na boya kati ngam na ebisi popi na boya za popi ozui na boya ozui no mbala zoba yo metsanga bolimo yo kana mixa ko yo na muta bolimo na lingi papa la nanko c'est ça na bala nane nanko so ya feti nanga tampi so ya te tampi ngana koya ngana koya na yete avandi ngana koya ngana boya papa la te parce que yo ndozoloba ngana ndeko na ote naki camarade toi qui va camarade toi qui va péter OK toi ça qui va camarade moi sambalté on va kina banga olinga papa le parce que ça qui likango je sais likango non on a linga papa lente na tuna kebela bi yona le boya na le qui propre andima ka bisi yani asa yani biologique soka yeba ki kasa bobala grande sœur na et pourquoi c'est lenga transfert ateka ke pana ngapo ani asimbi sanga na chelta ngana chelta OK mama dumba polo ba c'est qui kana ça chelta na fina ko bala siko madame mabana différence ce que fait problème comme madame mabana on ya aussi manope bala yo ka jombe mo na poto différence c'est ça on a l'alliance l'état me manga na poto mais c'est l'alliance on a mérité et ça je m'en fous mais c'est un échange entre ngala di invitation to na la discussion ba ndumba pendata yo buto yete je m'en fous OK dana zana bo lobisa ngala souté j'aime le tozo ça les kambanda ngati na tando ngalo to sola ni solate vous allez comme ça on tient le kama pena ko kufa pe na bien popé to lobana te mais ngano ya libala fona ya après ce que Céline ne to kanga mi donc comme la invitation ngana ya tikelo mucho yo mutu ko total c'est que to lune to ben si vous faut tes Jérémy et yote oui wa quand tu as venu lombe o so le kama ndana parce que ngala le to kabula mobali moko on comprend madame mabana pour expliquer pour la fête non nous comme aller à mon expliquer félicitations nandimi l'été kanga mena bisa mali la vérité Jérémy ndo tato ke peto se péter biso péter Jérémy au moni suka na chopi ah tina na mukoyo oliko ke ba fertilité zoba Jérémy wa zoba au mona mentio ah non mande no yebisa Léa niveau Léa kwa nkisi yango Alia Jérémy parce que ma besali asali AVC na zilo kwa ngasi ko mutu mobile no bakangi na mwasi esanga ndeni pe yo si ba ba kianga ni ba so elaksani ya yo donc oya yo ndo sali ebo amonte ma père mona maman na yo ko fute bilo ka boy pourquoi penser que l'intenga na kena le em su to zamsu na niveau libala te mais allez asakani kananga allez sakani kananga
bipepe mbonge na simba kaka kondima nayebi lisungi ya moto eza nde vanité ata eumeli nazozela tunanga mpo nayebi epai na yesu nde lobiko nanga ye ezali pinsoli nanga un jour akopangusango loboko na litama un jour akolongolango babota ya motema un jour akokausango nateli ye motema nakoyoka soni te soki nakomi na suka ngai nabelela kombo na yesu nde makasi na ngai kombo na yesu nde lobiko na ngai mosika na yo ngai nakoka te nazalokola mwana soso na malili ya mvula na batama wapie naye nasi ya mapapu na yo nayetola moto ya nzoto na yo nakotika te ngai nakotika yo te mosika na yo ngai nakoka te nazalokola mwana soso na malili ya mvula na batama wapie naye nasi ya mapapu na yo nayetola moto ya nzoto na yo yaya nanga kokabulanga na yesu pena kolinga te moto moko aya kopekisanga na salela yesu esengo na ngai eza na yesu makasi na ngai eza na ye elikya na ngai eza na ye sekure na ngai eza na yo assurance na ngai eza na yo maya bomboye eza na yo nyonso na ngai eza na yo yesu ata bapasi na minyoko ngai nakotika yo te ata kozanga